Vacances ezalaka na bolingo ti yanike. Bolingo ezalaka éternel. Bonyoko myope panga mushwale. Bonyoko myotangiselanga pinzoli adie. Na komi skoe pa wata. Na komo regretter skoe pourquoi na bando umila nga bon 10 ans na fallu qu'on a pesa wata mais il n'est jamais trop tard de la vie ba ko kamwa. Zo sa mutu wa bengalo. Na sana poso pesa nga numéro ya ntelele. Poto suana yo so la ntelele nini? Yo se bataki. Ngane ko ndaba. Bito yo longwela ezanini parce que raison il faut en raison moko ko longwa epa ya fere po okende epa ya héritier na la timu wata olongwa po nani ne pa ya fere so bato ba otala biso ngai ntilele non na po traiter wata bolingo vous menez en wata c'est comme mon père sona sani mabe a gangelinga na se corriger likambo ya epsenga na bongisi. Ne bakana ni okomi nango komi méchant donc comme si vino ezaki bloqué ma moko ebiso mutu ba fongole basinga donc comme si na ba makamumo boui osomo atake ne longe fongwami. Oulian Musique en concert à Paris. Habitants de la France, de la Belgique et des environs, Maman Anne Kebs vous donne rendez-vous ce dimanche 8 juin en la salle mythique Cabaret Sauvage de Paris de 18h à 22h. Venons célébrer l'éternel avec la chanson Matondo et bien d'autres encore. Je dis merci pour une année de plus dans ma vie. Merci papa, venez, disons merci à Jésus. Anne Kebs au Cabaret Sauvage, nous allons Matondo Lisée Paris. Billets déjà en vente sur les sites du Cabaret Sauvage. Contact +33 75 98 924 24 +243 99 92 726 02. Que Dieu vous bénisse. Cadeau signé Double S Prod. Imaginez-vous dans le luxe le plus absolu, au cœur de Paris. Bienvenue chez Lucky Passport, votre service de transport en van limousine avec chauffeur, champagne et snacks de qualité. Détendez-vous dans notre van limousine somptueusement aménagée où chaque détail a été pensé pour votre confort. Des sièges en cuir spacieux, un ciel étoilé raffiné, un écran TV dans une atmosphère intime et élégante. Profitez d'une sélection de champagne fin, accompagné de délicieux snacks gourmets pour un voyage inoubliable à travers la ville lumière. Que ce soit pour une soirée spéciale, une occasion professionnelle ou simplement pour vous faire plaisir lors d'une après-midi shopping, notre service VIP vous garantit une expérience exceptionnelle. Avec Lucky Passport, bénéficiez d'un chauffeur professionnel, discret et courtois pour vous conduire en toute sécurité et avec élégance. Réservez dès maintenant et laissez-vous transporter dans un monde de luxe et de raffinement. Lucky Passport offre également un service de covoiturage Paris, Bruxelles. Besoin d'un passeport congolais dans l'espace Schengen en toute légalité? Contactez Lucky Passport pour vos démarches administratives en un temps record. Lucky Passport, votre partenaire de prestige pour des moments inoubliables à Paris et vos démarches administratives. Voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'herbe, mais ça n'a pas la Congo Révolution, mais chaîne monene, oui, Zarakana Mikili Apoto, merci toujours, na abonné, au Bapesa Rabiso, toujours confiance, merci, na tout le temps, na conseil, na bino, merci, na soutien, na bino, boso pesa biso partout, merci de sous na réalisation, toujours, il y a faille, tips, merci na yo, faille tips, merci, tobo sanate, l'isusu, Lévi, Abou, merci na réalisation na bino Michel Kombe Aigle na robo sanayote Chris Ndongala to robo sanate David Angali to bosani yote Adjomato P double maître to robo sanabinote merci na bato botala biso presque mokili mobimba boyebike après la Timouata na kati séjour na kati à Paris après kobeta dom de Paris félicitations na la Timouata mobimba ba bureau
président Leni Bidens place bozali PDG merci de susu tobosala te Bobo Beloy place azotala biso président Bessi Desi bazotala biso baza ebele tobosala te Mich Kakabe ya Bogardino merci na bino latimi wata mobima na ba maître nyonso ba maître cheval ya pembe na bengaka maître pembe merci na bino musale salmaki kitoko na Dom de Paris voilà awa tokoli na séance ya koyamba ba artiste musicien ya latimi wata toni topesa grand merci na moto na tembe héritier Watanabe Goga merci na Valero pesa kinga na Dom de Paris na kobosa na raté tina kokota mabele atuka nzambe apambola toujours awa afongola ki mutema poto yamba ba musicien na ye po baya basulula baza artiste musicien na kati ya plateau na kozalanga moko te na kozala na artiste musicien Fiston Selele bonsoir. Bonsoir grand poète David Mombele. Bonsoir. Santé ça va? Oui, très à l'aise depuis la roman la team qui toque Talara Raimo. Voilà. Ngala lingaka sona yambi artiste musicien boy na bana na bankunga. To c'était début comme ko ya la team après fond la biso porte to démarrer pour mo kilimo mezota la biso to rappeler bino avant to pesa artiste na biso maloba to zana mo bangé na soirée o ba bengi soirée matalana et kozala na kati ya Paris et le 9 août na awa na kati ya Paris à partir de 18h. Merci na fai. O bozomona ona soirée on za na kati ya bateau ça veut dire na kati ya mai bolata kitoko ba tonto ya kitoko ba chérie ya kitoko ya Paris Belgique Suisse Allemagne to za na soirée na kati ya masuwa donc ça veut dire bo kuye 18h bo koti to kangi mbala moko bateau elongo tozolia tozomela tozotambola tozotala Paris mais na ndenge ya mai voilà l'artiste musicien vacances ezalaka na bolingo te yanike bolingo ezalaka éternel bonyoko myope panga mushwale bonyoko myotangiselanga pinzoli ya die mawano yani obwaka na maye la mesure d'aimer aimer sa mesure toute ma vie, ça le moindrement. Lokola moi, nanzoto a chamo. Oyo, konyo salanga, eza étrange. Moi, ete na dede, vine, na zape ange. Isepe koyo kasango nanga na kati ya fete. Ko hésite te yani koya korandenga visite. En réalité, le temps est naître. Et qui construit, quand on détruit. Alpha, kitu ya fatu fofala. Awayoke, nanya ko remplace yo, tselel, yokoti si bani, âgé de primo, dans mon petit mokale, bolingwe mebinda nango mamukwe, nanya ko kiti sanga kune payo, zalie, plein d'obstacles, komako, est-ce que moto kobika mombele? Tongue, esta tufuti ale. Donc voilà. Oebike, naebi venanga moko loko akanza si sa munene. Ouais, papa. Balakisa ki ye photo na yo, abenga ki yo carte ya suka par rapport à komona yo. Ah, merci beaucoup. La légende d'Amboka sous légende de Moussava. Façon yembeli oyo, Olanda nani? Tozara na ilokoloka ya vena biso kaka nani vena biso ba vena so balusiana ba vena na yoga rave lusiana na yoga rave na so papa malage na yoga rapé na bande ko yoga wata na maison mère trop pour wata pas na avec chanteur de charme donc oh moki mon babi mo boye bien quoi donc na bande pe ko yoka et puis donc ba chanteur tout oyo ba yembaka likolo na charme ya bien nazala na temps oyo ka bango pona kolisa pe travail na moi quoi. Pourquoi ba bon chanteur mingi babimaka côté ba masina ba koto kuna ba côté ba masina ba côté on a vers aéroport ba bon chanteur babimaka kuna parce que na la timbo wata boza yo na miyembe bo 6 minutes changu siko mutakangi bino ya agent vient na biso poka
ye mutakangi koto pourquoi ba mais chanteur ba bon chanteur ba ma côté on a kaya ba masina mais soki bien de son ba bien de son soki tango ya flamand ezalaka te nde lelo tozana franc congolais te. Donc grâce na bango ba ya Jean Pocadero ba yibu ya mabele oyo baza ba veo photo respecter bango ba Dadi Bola ba soliste oyo baza beta ba Thierry Mogratana. Donc baza ba yibu oyo bango baza ba grand totala bango na ba tambour le Valois mi zo bimeso na mato to ka ba yande bazoyemba biso pe to kolisi travail pour lelo et ça là que biso pe to ça pe banselele quoi. Lelo to moni to découvrir na jet set et pas ya Ferregola. Biso mwa poto yeba yo to yebi pas ya Ferregola. Avant Ferregola osaki na groupe ni. Na pesi mbote ya Talo Bwangi ya tata grâce à père de mon pays. Nazalaki wana pa ya tata na beta ba 19 ans na wenge tonatonia. Na yemba pe album 25 minutes. Sera ba mo pa ya donc à part yango directement maman na ye place mosusu. Oui, pas ya Ferregola. Oui. Et pas à faire de Gola au Sali combien de temps? Na beti 10 ans. Combien? 10 ans. 10 ans? Oui. Tant que vous écoutez à Banane. Nakuta, pour ne pas citer le nom, il batikali, mais Nakuta bate belé na kata jet set. Batu à Longwa, ba vibration, ba mpe, ma grand chanteur à Longwa. Batu ba répondeur Jenny, ba Longwa. Batu ba. Donc, ça dit, moi, belé, pour un robot sonate, ba Tadien, Rhys Matadien, ba Longwa. Et bah Chiquito, bah Longwa, Nicodème. Nicodème en tout cas nakuta ka été. Mais la PC mbote kota zali nakuta été et banane sous baliking. Place à la nouvelle génération. Maintenant, Ezali Tap Tap Saint. Avec Tap Tap Saint, Bana Europe, Canada, États-Unis, na Dubaï. Juste avec votre téléphone, en téléchargeant Tap Tap Saint, vous pouvez envoyer de l'argent sur le numéro de téléphone d'une personne. À Kinshasa et même partout en RDC. Et au Congo, Brazzaville, toi qui es à l'étranger, prends ton téléphone, télécharge et envoie. Avec Tap Tap Saint, envoyez plus et dépensez moins. C'est moi, Ouerasson, le roi de la forêt, qui vous dit. C'est le Nakuta Bangote. Mais moi, basé moi Bélo Balonga donc Nakuta Nabao Misu Batikali pour ne pas citer les noms. Voilà. Au Sali 10 ans, ils belé hein. Un groupe moko place moko ozaki fidèle wana. L'album nino yembi pa ya les padres Ferregola. Na yembaki na qu'est-ce que j'avais dit titre Jacques Pemba. To ke loko na ponga na olinga ba prévisala na olinga tena solo na ambruit quoi. Ali Pemba mama ya mone ngaminu fudi kwa mamuluzingu kondienda totorina mon leader. Lika soit il na mai mais jamais koko masukalie katika yene femme de luxe Jidite ita boduka la reine de Chine mamandre yango mai mesire mai kolamba badi n'esprit ya ekolote mes chers amis okoya kote bisae entao Maître Serge Mundo Sekio, badi ete mioi. Lilo telele azui chance ya totorine. La joie kabelo sernangai. Donc voilà. Pamela Mayamba, Kiaku, Sugaranzele. Obi ke osana kanda chant. Oui. 10 ans. Oza mukolo na koyemba. Merci père, merci. Oui. Merci. Il a travaillé. Pourquoi kasi na batan wana 10 ans mobimba ba groupe ezo ya kapoto ezo tambolaka ezo kendaka partout. Est-ce que osana ba voyage yo sali na groupe ya Ferregola? Vous bougez déjà? Mango ma personnel. Donc ngai na kati ya Kuto Tangi pour ngana otanga benate Kuto Tangi la kenda voyage te. Banda ko mona moni tango koti sika ozo pesa meilleur na yo
ozala déjà sire na motema ke travail na opesa lokola ezalaka mpo na kati ya orchestre ezalaka soki opesi travail na yo ya bien yango nde ememelo bafruit ya bien mais ngai na bande comprendre te nazopesa meilleur bato nayebi soki bato tu balongwa na bato tu baza wana nga soki toza na bango na bande opesa meilleur na nga bo papesi meilleur na mais okomona kaka boye motu moko mosusu epa wata so asali test wata ozwa ye te so ake osala test neti na maison mère epa vi na sokoko na so wera son bakozwa ye te mais bazopesa chance moko ya bavoyage nabeti yango kara bia eza orchestre na kanga kaka motema natalela kaka lider namoni ekomi trop pendant 6 ans bamise moko bazoyaka bazoleka nga bamisuku to bakomi kokritike nga ekomi opesanga sikoyo elongi ya mawa koto na raisonne ndako 6 mois ndako biso mpe bafamille yango riche te tozoluka kaka keno nzambe ndenge apesanga voi fo naluka kapate david mombele oyebi so nakomi na point wana nde aloba nobo deja ma ya miso mpe ekobima nga batortiranga fort sans cause sans problème koto oyo lifanto azobela koto oyo mare grave malade bo biso oza bajare batoki ntango ozwi mwa orchestre mwa okomi ozwa mwa bawester mwa 100 mwa 50 okolongola 38 mamba okipe ndako na wana mwasi ngo na mwana o nda mosu ya mbongo oyebiki nazalaka na mama alemba déjà donc fo natindaka mwa 10 mwa 5 batortiranga fort koto siko souci na voyagera te nabetaka concert te mona vip boye 12 concert ma vip moi mosu batia oyo te mona baya orécupéré na concert en plein air mpe mosu seconde batia o image mpe oyo obeti bato maboko balongoli yango balingi kolakisa ngo na bato te mpo bafula yo omwana ke pale mwasi nanga azotuna nga tilele eza nini abina oyeba te mekaka okoteli na ndako problème nini kaka yo nakoma avant même mpena naotala boya mosu tolali heure oyo oyebiki 3 heures 4 heures pongi ezala bato baolala ngai mosu nalamuki nakomotala mwasi nanga na mwana na ngai atali ndako naotala boye maya miso edemi ngai ya david momele nakoso te maya miso je jure devant nde naomoke te to maya miso pene ebimi ngai nakomolela mituna eza nini wa jitatuni nga eske ekozala te mosusu problème oyo eza miso ayebi biso ndima kabi nazoyeba te ngai aza misien dans les centres soki problème eza aloba nazokomprendre te ti torture eleki nakipaka te torture wana elenga banda 2014 ti na ndenge na se décida ti lelo nde torture na tike donc so na se décidaka te non même ndenge makambo na bango moko eza oyo bazoprépare na bango wana olongo mo mpe na ke te donc batortira ngai ya sans cause sans problème sans babando okosela nga ye bande koyemba mpena te ye kutu ndenge aza na kutu ataka jete na podium yo oza impoli soki nazotala ke nga na wumeli eza na wenge nayebi banorme ya musique nayebi ke jamais nde navandi boye nakomanke moto na kati orchestre so ekomi 2 3 4 ekomi impolitesse baomonaki ye azalaki impoli so tosali boye akozala impoli nayebi ya banorme ye soki donc nayebi déjà babiloko oyo ntu oyo misa azalaki oyo fona évite yango oyo fona évite yango so nasala ngo boye patron nango osepela te batortira ngai est-ce que torture wana merci fai torture wana ekoki kozala par rapport te ntango mosusu parce que yo masolo bana obima mingi obanda olinga mingi badanseuse ozali na badanseuse oyo bana obima na bango na groupe yango babanda otika oyo na bavoyage naza le seul musicien oyo ayili nga nazwaka nde nazwi libanda mpo bato mosusu bakanisaka so oza bogar amisi ozwi na bamomi bato bakomona danger na musique nga nazwaka nde nazwi libanda na ye na bango so basoutenir nga na ye na bango nakozala idéologie nde wana nde nasala yango mai nakozala idéologie te nazwa danseuse mpo naboma cop mpo danseuse akobebisela nga cop na ngai ya bulo oyo mosu nazofuta ndako lifanta okeso ntiki te nakolongwa soit bakopianga suspension donc eloko na évita na vie na nga nde yango wana nakosala yango jamais de la vie donc kuna eza omoni nde lelo naza très à l'aise boye na latine kuna sikoyo ezalaki okosutra boye likambo oyo likambo donc kuna nabenga yango eza bomana na biro na mbezikisika na oyo donc bango tu bazolinga okoimagine mpe moto ya biro azowela azosala moto mwabenga lo naza na mposo opesa nga limero ya ntelele
poto swana yo songe lancele le nene yo se bataki ngane ngo konna bango ngane ngo konna bango tika va na bongo boko fele pesa ngambongo ngo tindela nga donc vous sentez que faux bureau imagine quand tu es ndoule na la team na van na Charlie Rubench CG le plus beau de tous les CG à Kin c'est joueur Mayele na moni pourquoi na bengi Mayele pour na moni ba tactique déjà sali na ambassade ta na combat pour makamba biso eza yo miso combat bien que place makamba bien ça et ça la place miso ba comme peut poto tellement souffrance les coups na habité yo mo ba il faut au chapois donc nde nazo comprendre que na 10 ans yo sali na groupe ya Ferregola otiki komona poto te otiki pe ko voyager te balingi kutu te na Afrique na Côte d'Ivoire na Guinée donc Guinée oyo moninga na kenda wana po ba misem su ba mi bango na poto parce que batali ke contrat moko na kini ba mise o batikaki ba beninga bato bato na nzeko zaki na voyage moko ya Guinée pe okendaki kasi Guinée on a été pourquoi ba memi to préparer ndule ba biloko nga na lansaki ba longoli yango bango ba kei États-Unis bato ba comprendre te la tikali ba lekelinga problème na tikali dans na tikali ba monisco contrat moko yé na Afrique excuse contrat moko yé faut ba kenesko ko beta ngo ya présidence Obiangema na président Obiangema ba talisko ki le tamba longwaka ba yaka musika wana nge ba trier sko biso ototika ki lokwa ba poso talbe ba mema ba faible sko ba tactique na kin pour ne pas citer le nom na bango to zaki sko lokwa ne to moko to lekisko o wana o ya mema na États-Unis to kenda Afrique mais bato ba yebi auto sala so beti internet ko sarate bato ba mona auto sala nga moto bazo torturer na Guinée na Kenya so bo beti ngo bo mona ki bato ba yebi anglais mais comment bazo betela nga maboko comment bazo betela ba collègue musu maboko donc na yo comprendre que alingi étoile ya muna ndoko yoka ngo avant na kota pe okesa alinga ke étoile ya muto eboyemba te ndenge to mona gogo azo présenter Mishka Ngandu Miyembe je respire Chimini nani Arnakula je respire Rick Ross donc on se fait full là ba misena yebana mais biso kuna to sala pe concert bazuka place boyemba ki danger bo bouger ki bato balongoli on neti balongoli ba image wana ya bato na tika ngati ata bato msupe azuka côté danser de robina na ba danseuse na côté ya côté laki na nzemo yemo bato ba yebi ba tchoko a bombisko wana lingiti pourquoi oyembi moi mingi na groupe ya Ferre na Jet Set mais pourquoi na ba clip obima na ba clip te ba mona rayote ezaka ngate ye ba bon chanteur acha bon ba clip te azo mona côté étoile soka cheo o monde Totorino ya tembe qui est mon boss mon patron o sali ki na découvrir poto o mona ninga ba rep azo présenter nga de cela déjà azo tekanga kitele les zala fanda awa okozwa tomate no awa lipa no za awa sko président ya bongo président oyo azaki ovandi na kiti eza bato misusu ba leader baza ba nzambe place la telemi yo ovanda pembeni de senti que bato ni bazo kosta minga na moni na répétition na fandi pena na kiti na moni wata pena singa tele le pusana la pusane to kaboli ne kiti moko ngati ma fanda la fandi mo mo na ko telemi bo asindi yo do o senti que leader azo peso amour mo azo na ki mukolo ke vanda na yo awa zala na yo ko banga lelo te okisali combien de temps na groupe ya la team wata et pas ya moto na temegoga pas même 4 mois ou 3 mois si je n'oublie pas ba 4 mois dans na mon combien 4 mois 3 mois 4 mois 3 mois oui si je n'oublie pas mais comment na 4 mois pas mbabwe 3 mois ou ya poto bon ezaka amour oyo wata laksinga amoni ki fona ya ameminga eza bokes net la team poto eza gratana na la team poto gratana mais eza na bokes musu poto anyokola na ba camarade ne oyo eza plaki baninga biso kutu boss azo memana na bato misusu pour ne pas citer bato ebele oyo ya monaka basera les passé bato bazalaka na ye lelo bato misusu baza ebele na poto awa
gogazo mbongo poto mais biso kuna souffrance ezana ah non pardon non non nzamba yebaki tina na bouger et puis ntango na longwa pe na nzamba mutatindanga na longwa mamu na boye bisaka mutu na parler na ke mamu ti bovan na sing bon passeport na za posta ya passeport nanga bona za konoka avec Nesali yo ko ngabi non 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 tout est vanité chaque chose a son temps na za posta passeport nanga de ba pesa nga passeport tant que na longa bongo lokuta mabete na benga toto te na benga goga te na benga bamise te na mutu na sko question ah ndenge na longwe boye est-ce que ba kozwanga na komia ko douter na bila longwe na kanda ah ngai est-ce que non so na zongi pe osaka na nga bito yo longwe la ezanini parce que raison il faut en raison moko ko longwa epa ya fere po okende epa ya héritier na la timu wata olongwa po na nini epa ya fere so bato ba otala biso eza trois choses na longwe la kuna première chose ezali capote David Mombele première chose ezali torture ya 2014 si lelo message mbabie bon wata avantage za na moté pour chanter radio ma paye moi mutuka azo régner faut chanter ayebo azo ba jini yo kaka ketch mo kono zo nika kaka ozo ya père a torturanga fort tino lo bano donc nsambe te moi torturanga mabe sans cause sans problème donc on senti que fouter mo boy a cause ça na test non que ça mène te mais ake ko chaye azo so ba avantage mo boy ko voyager ça na ngo na parce que nga na bina groupe a faire fouter azate bazé belé bazé belé tant so ba fouter mo azo so ba voiture azo ya ba poto fouter on cause na bazé belé la rotanga ba commenter pour nga prêtre là ba on a refou la ba monter bazé belé tout le monde ba tika li wana ba fouter ba eboye mbate ah on monte que dans la team ezaki Niemba pesi Mishka pesi Gera pesi Chinchimini nani ah na kula pesi Giras Food Rigros pesi Koto champion voile certifié pesi Manzenze Lambonda pesi kuna ba fouter je te dis la vérité à part Yemoko ba oh tout ba tikal ba fond ba chanteur ba boye mbate et puis ngala kotanga ba comment niveau na comment faut chanter mais ba o me ba epoto voilà et puis faut chanter on a mais soko landi ngo pe okobela liboma ozo kanisa kwa minzambe na uba collègue ba bosala bwende ni vie de recherche ya kusagana te timba partout bazo sokala na basala nzambe kaka yemoko alingi ote ngala e ba jour mo boye prophète mo boye maman mo nanga Judith Itaboduka la reine des chaînes de PC mote akenda prophète no soir a ABC abi mobile na yo place azali na orchestre ah où mais la qu'on a te vu hier je jure devant Dieu alors j'étais singa ngabi ah lunga papa fait non va le kuta papa mana va ko sa va vini non na 25 ce qu'on a qui et tango ce qu'on a lungu na ndingi na comme lelo na la team na benga na téléphone na yebisa bina bina ndimeli prophète wana oui c'est vrai vina nge banda ah raison nini na zongi lisusu raison nini oyo longwa ki peme na fere raison ça qui va torturer ngai sans cause et puis dédé raison là sur qui ba sabotanga na air na zwa likambo ba bengana nga na bovan donc maman nga kufi ba bengana nga na bovan OK non ça ni na bovan akenda ko luka aide pour maman nga na sunga kai maman ngo mangam na sunga pe sonam ko tazali atal ningi se sengo o wata milingai so maman nga zaki en vie ata bato nyonso basepeli na bango na yebi ke basepeli bango na mona pe bakomante ne bato bakomante wa tosali bien on sauve carrière na ye wa tantelele mais soki mama na nga salaka en vie po mama kufa na mbongo mokie mama kozanga mbongo nde mama na nga yo kufa so na zaka na makambo ki na le la team nde totori na nga transférer en son hôpital me soit cher mama linga rabika est-ce que yo moko tant o moni ke mama zo bela okenda ko mona patron na yo po ebisa yeke en tout cas okoki ko tsanga poa ou bien okoki ko yedenga ipo na sauver molimo ya mama na hôpital kokota na koti mbamo na kati ya bova na hôpital ta na koti na palais na résidence ayebisinga lobi oh yo zaka na ba famille te na ebso bon na otanga kombo te place na zalaki yo uti la famille te oh l'intimité ke na bolingo fera zalaka nango atuna oke yo zaka na famille te fera ko tuno bongo te o sala ke pas de pendant 10 ans pona maman na zo bela tuna oke yo zaka na famille te bato oyo basambela ya bosolo ba musulman ba catholique na juré si le nom de Dieu c'est le nom de ma carrière ngai ba beng aibsanga uza na famille te oh bobo boza na famille te ka ngai oh
akotaka tandaka bimisi boya pesanga $100 itiko yebisanga ye kuna docteur yebisanga déjà ki maman faut ba na bonbonne quand peut être vie mombeli na yebisi yo so zo belisa moto aza pena très cher ya na vie na o soki okomi osuki oza na mbongo te okoyeba kana ndenge ekomisaka et surtout nga ezalaki na 12h moi mama na yo akufaki mama akufi ntango mama akufi ntango na yo napesi nga $100 akei docteur anefisi nga bi faut ba transférer bobi oza na famille mosusu te nga bi nga mna s'occupera na mama ngoma nyokomi trop na vie na nga teka bamapa na ye na banda kokana bi nzambe okese nyonso na okende miziki na obeta un jour mama na nga faza na ndako na nga moko na bokola ye po mama nyokomi mpo na nga nde navandi boye so na banda obetelo badetail mama na nga mona mpo na nga okoka te mais mama akufi basabota ngai baya na dei te baya te sauf na kozala lokuta te bacollègue nde ntango bazalaki na nord batindela ngai mwa foulard 500 € esungai nga mpe mwa moke mais yebisanga sikoyo 530 € cercueil libulo et puis napesi mbote na honorable Jean Gol, son excellence Jean Gol Mvunzi ya mama Angèle ye moto azwa akunda mama na nga asombela MK Royal Studio, spécialisé dans la production audiovisuelle. Nous faisons vos clips vidéo, vos pubs télé et radio. Aussi, nous couvrons vos événements dont vous ne voudrez en perdre aucun souvenir. Anniversaire, mariage, retraite deuil et tout ce que vous voulez. MK Royal Studio, 35 Boulevard Anatole France, 93 200 Saint-Denis, plus 33 75 36 10 10 3. Et nous sommes MK Royal Service. Les boulots, la salle, Echibiso, Apesio Pekozala pour la Bapayo Bayaki, Azongsi Bango, on a passé à remercier, merci beaucoup, excellence Jean Goyon Vunzi. Différence ezalini kobeta na groupe ya Ferré, na kobeta na groupe ya Héritier Watanabe. Différence ezali vraiment na koko sate, yo mo komon déjà un espace il y a 3 mois, 4 mois na déjà nord, na longoli complexe. Et puis tozonga kin complexe à midi ya pote za souté. Ato kenda 8 millions fondé wata meminga bo donc ngana to rande mo poto mona déjà Tour Eiffel. Donc voilà. Donc la team 10 ans on a passé on a passé comme on a bon bien qu'il n'est jamais trop tard de la vie. On a passé 10 ans wana na totorine ya tembe. Lelo vina ngeza so meilleur. Na bi ke comme on nga meilleur mais 10 ans nazo regretter on a passé comme wata. Delelo masolo mususu. Est-ce qu'ils ont obligé pourquoi bino ba musicien congolais bosaka obligé kaka il faut boya poto est-ce qu'ils ont obligé musicien mon poto? Oui, faut mon poto parce que ceux qui ont poto comme international so kozongi qui n'est plus le complexe là comme on appelle dit Murphy Bonabi non ngade na ya Paris ngane to ande moko amataka métro à côté de l'autoroute, à Château Rouge. Donc, déjà, le Château Rouge, on a place Basala Bazara, Gare du Nord, donc c'est ça, dans le complexe, maman Nazongi. Pour son qui peut être limité. Nous avons comme international. Ils sont de la team international parce que en Europe, Penazozonga. Na ebi ketanso na bango eza bien te sisi na bango eza pa luka base akim sia ngam nota la wata na calculer wata bane ti wata kolembanga lobaki mo bengani soki wata zotala yo na souci maman na yo il fallait mona lelo ke yo moni poto na musique yo bundi maman il fallait mona ali ata 1 euro ya mbongo 1 euro nde ngozo na boy obi plaisir de la rani na pesa musicien mon conseil moi na pesa conseil na yebisa ko mona été na yebisa na bi zwa billet moko ya 100 euro ya billet ya 100 euro soko komi kin pesa maman na bino na euro yi moko ke luka moya o changer mon premier fois mon mbongo ya Macron amona mbongo ya France ne ezalaka gu oli ka komi na kin a présenter maman la maman bi mbongo ni zo pesa ngo itina ngo poto abi mbongo na biso bata poto mais là moi ke na o changer ba pisa tale bela fra congolais abeni mo na zena flat mbongo ebele boy habité wana yulia pesa mbongo ya yo wow na osepela so zongi salela mama tombe ya bien conseil na pesi sala mama tombe ya bien pour garder musique na yo pe le ba na ye place a pousse pe na héritier porte funga mi nzamba pa mura wata ce qui héritier wata so tala yo ni nokolo ba na ye na ko remercier ka presse merci beaucoup na ozo sala pour la ngai
Après ezekangaka matoi mpona bato oyo bazalaka soki bato mibale balingani déjà bakoya mpe mpo bakosele makambo boye ekabola yo na ye bosi ngai susi ndenge eza kaka naza na yo papa na tiana naza na yo ti yo moko kolemba nga epuis ntango kolemba nga naza sino baprojet moko un jour ya bien na motu na ngai eza kaka na kozala kaka na yo ekozala fierté na yo. oyemba na dynastie ya Felegola? Oui, nayemba trop. oyemba na nzembo nini? Nayemba na Ouragan. Oui, tozwa eloko moko wana mpo lovelaka dimatika kolela bolingo ekozonga te me mpo naleli moto oyo balingaka mingi aza lisusu pembeni na bango te Osea Diallo papa na Kerene. Ta façon de vivre me fait toujours du bien quand je te voyais. Son excellence Jean Ngoy Vunzi ya mama Angèle Ngoy femme de cœur ma belle mam Dadi mavungu vungule ni bombungu bienvenue mwaka donc voilà vokola yo mtu oyemba wekai bachelanga clip bakwa bondeni na clip obima te Castellé babimisa yo bazikwa mbwa bachela bito et puis pomonake motema mabe eza kana nzembo wana abwaka vie nanga Serge Mabiala oyo ayebana atobwaki ete bato diki o nani Mabiala mais siko sala lokwa neti ke wata yembi na bacollègue ne ya wenge abimisi siko mwana ne lokwa ntelele bayembi nzembo moko na bacollègue na ye fo mona diga obelela mwana ye po alakisa bato ke nga na yembi na bacollègue me o mwana na bino alinga obela na ntelele donc osanti ke eyokani me nga na Ouragan osanti ke côté na nga babombi baboyolo bakombwa ekomi na kota Serge Mabiala mamoko Serge Mabiala quel motema mabe vraiment awenge na otanga komoni te ya deuxième fois boyo baza mibale baminganga mpena babia telele ozo comprendre no te bouge wana seleo te bwana apesi mpe mbote kota azali Poutine banali bandimaki otango oyembi na Ouragan nzembo oyo bato bandimanga pena tous les collègues nyonso ya Totorino ya Tembe eza lokwa neti bafe na nga Bailo Babindombe bafe na nga lokwa ya Jackie JDT Molopwe bafe na nga lokwa neti Baselios Cam bafe na nga lokwa neti bato ebele bandimanga pena Papa Malage que je salue de loin Papa Malage andima pe mwana ngai c'est bon tu as bien chanté donc bato ebele bandimanga misu na bosana bakombola bango bato ebele badoya limbonda oregetaka nini nde ozotala mage vi na yo deja epesi pa moko deja oye na deja na wata mikili yo ozoregete nini pa ya fere oseki nini po eza désile makabushko ya mama Niknet nga na regete nga to bamontre badesha baboyo monango te kuna nga na oza montre kuna souffrance eza fort kuna atoche poudre ni elongi omona souffrance eza fort souffrance eza fort omontre desha bat na ozango watu pola et puis neti ozonga kini boye mabe eza tokutana bango na banzela ti kelele biso eloko mosusu toluka eloko moko ya yo moko tokendaka na biso malembe oyo yanga moko ezolingi ya nyonso olingi ya meme ya wata tututu nyonso ya yo mwana mabitu babingo Adam telela benga yo at Eva to savourer amour na paradis na latime Totorino kotia lisusu litoi te na banguna bakosa biso telela koya kozala refoule na paradis Poeza dezime me ba angelulu na likolo bayembelaka Nzambe pourquoi te nayembela Totorino nabeteli saxo d'amour ti mpe bokana ye ezoya parez-vous me bakanda nini okomi nango okomi méchant donc
comme si vino ezaki bloqué mamoko et biso mutu bafongoli basinga donc comme si na bamakamu mo boyi osomona teke nelongi efungwami zwa teste na ngai oyo nasalelaki teste epa totorine na latine epa totorine ya tembe Goga qui est mon boss mon patron jamais trahi ozo comprendre zwa teste onomona lox omonaki elongi ezoraisonne trop ekangama ekondana bato bayokelanga mawa epuis jour naosala teste wana maladi oyo ezalaka na ngambe nalingi bato bayeba tenge na obela nazolenga metala lelo sikoyo ozonga elonga jeune nasa mama na jeune sikoyo na ngai nakoma nde papa ngai nakoma bla mama na koko même bienvenu mwaka ya mama bienvenu mwaka papa na Tiana et papa na Bevina ya mama na biso Nana donc ayebi makambo ayebike tili elongi efungwami yo nefsi yaya tika maya moto tongo pokwa maya moto elongi efungwama po na ngai nakoma koko avant l'âge voilà omona ozotambola na poto nini esalaka bien confiance nini héritier aza nango vers yo kotambola ozotambola yo moko à part relation na mo botambola mais bazotika ozotambola na passeport na yo ozotambola tandis oyebi misia sotika ebwaka ne ngunda akimi na ye en plus yo oluka poto trop nayebi te vraiment osoa na famille nini famille ezoloba nini ozonga ou bien tikala kuna kimawata bosoa nini na famille na yo la famille nango baza na esengo bazoluka jour nazonga baketilanga na aéroport nga aza sire déjà na wata omoni okese eza stable ozala l'aise et puis wata atiki ndenga naza libre obi navala bino toboyeba kombo navala na Villeneuve Saint-Georges Villeneuve Saint-Georges mosika mais naoyaka rep atiki nga naza l'aise libre même Gaëtan lipa moto na junior bongongo union européenne napesi bango moto koza nibo ni bombungu azotambusa na car naza l'aise soka so nazaka ntina azotambola bongo mais so namoni kaka na kati ya telefone nanga groupe de rep toi rep so abika studio toi napesa confiance na patron na ngai epuis bayebaki naso ya kine mabeza mabeza tokokutana bango na banzela tokokutana partout avec Wata qui a l'assurance ozomona poto nde nini nde ozomona poto parce que yo komi nayebi te bambongo ozokenda kolia bacrevette na Champs-Élysées champagne ovandi hotel na kati ya restaurant mutu mwindu kaka yo na biro na yo bovandi ozo batikana nayoki biloko no ebele ya tika pardon tokufisa 200 mbala okufanga na mona na vie oyo mpona nga na dai na bamakambo oyo ozomona poto nde nini elengi nini ozomona na poto donc na orchestre so la team telmesa na bato baza babourgeois nazotambola mpenza kitoko na bato baza na mbongo loko lokola baprésident Désir Kabouchkop, le maman Niclette, Batlora Bassafé Lopez, et puis sans oublier pour ça. Chaque jour, na lito là, c'est les. Ça la carrière là. C'est les. Azaya ou aïboué Mbappé, mais un concert au pesa. Ngain c'est les. Non, n'a pas traité. Wata bolingo. Vous menez un an Wata. Wata c'est comme mon père. Son stani mabe a gangelinga, na se corriger le cambo a epsenga na bongisi. Kinazala à l'idée mo ayinanga 20 ans 25 ans mais naza innocent na ebele wote nzoka zo finanga zo linga teke voilà o ezala aw ko kenote na ko benga na ngani amandoko ebate mo ba benga ninga me na otalika ozana place au kendete donc ba do otalinga l'accès ki naza na posa na likamoni et tant na komisko pa Wata na komo regretter ce que pourquoi na bando umila nga bongo 10 ans, on a fallu qu'on a payé 100 Wata, mais il n'est jamais total de la vie, bako kamwa. Au salaire était c'est un zémoni n'est pas Wata pour soi. Bolingo na monde la katongo butomoi na zone tai ya noté nzambe na yeboza miniso mini poza na ozela o se manifester sala te miracle Stéphine na vela na fololo yo mokwa promete kingaye David mo belle bolingo na vise humilité lokola madi factory ya bachinois souci okombe koma mesana koyiba bolingo na sima nango pimwe nazala teribote na vole na bale maji na nga na luka bolingo likolo wapi fololo rosa fololo la cailloute pisanga fololo rosa Bouba Diop la promesse tinedede follow Bolola Congo Bolola tiki na motema ye poto la kakina donc voilà
nini elekaki na Dôme de Paris ntango omoni Paris evandi base basokoli batie parfum kitoko balati bilamba mpo Paris balataka kitoko. Paris eza ville ya lumière. Paris eza lumière. Omoni place otelemaki wana na Dôme de Paris ezalaki Paris wata bimisi yo Paris yango nini yo remarkaki jour wana? En tout cas, c'est la première fois dans ma vie, j'ai ça. Pourquoi on va dire que c'est cassé? Mais pour les règles, c'est un peu ça. Et puis, oye, mananani. Grand chanteur de mon pays, Totorino Yatembe, chanteur de charme, tierce, Alam mystique. Et puis, il a aussi l'argent. Ramoton Yatembe, Yawo, Tembesili. Et là, il paraît au moment où soso, poulet rôti, viande, nga ngula comme ça on gratana. Pende na yobe gratana na gratana. De Paris reli gratana. Okasi, what amu na Paris gratana. C'est l'autre. Mais côté monsieur ce poteau. Eh, ah mu na mubu. Azu na mubu. Ye. Voilà ba mise ba komika. Mawa. En tout cas, na ndenge ambete kapote David Mumbele, soki watazalaka te na Congo. Je jure devant Dieu, Batale Batibeli Lingake Beba. Je jure devant Dieu. C'est le nom de Mango, ma paix à son âme. C'est le nom de ma carrière, c'est le nom de ma fille Andrea. Soki Watazala Kate. Et puis quand on m'a ramené sur 2 ans, 3 ans, 4 ans, bah, je suis basé pour la binga. On a un combo. Bazali. Aïe aïe aïe. T'as pas sur le kumu. Aïe aïe aïe. Neni Toto. Et même la bazala Baroya. Au moins, tant que les maison mère na BCBG, bah que c'est y a qui vie en bah quand on ça va tester. Moi lelo bomba émission mon ba mission de ba royal la team. Pour na kin ba dit la team les orchestres ça stable, ils ont ba jeep, ils ont ba camion pam baté. Ba hybride des awana, ba nouveau modèle barrière des awana, ba Peugeot ba jeep des awana et dans ces écoutes à mon na jeep, dans ces ya poto point de votre boss. Et na bête moi tout mon blague pas. Père, allons na comédie. Souffrance c'est ça l'orchestre c'est belé au monde na balata mais les gens bato monsieur bato finga pe bato na TV mais na mutema na ye accompagnateur ba chanteur azo finga l'orchestre mususu mais na mutema na ye benaki ah fana za nga kuna et le côté la vérité na yemba ngoto atomoni poudre ne longi souffrance eza kuna motema mabele kie surtout nzelele na sala nga mabete me balula ko ruma ngai me lenga balula ko bamba ngai mabangai liwana nga na segela ka bango nzambe limbisa bango ligorodo bana masala ye aswati na mokila se me balula ko boma ye baboma nzelele présent désir yanikini ya ngaye ba spiritase ba vrai fan bope pa morte bope pa morte ba spiritase merci na vina bafano bazaka poli balingaka bamisila bango na motema moko eza bafani mosusu te baye très impoli ya kofingaka balider bato kofingaka bachanteur po eza na bafani oyo baza mpena bempoli ese eyebani na Congo oyebi yango ezaka bango wana koza bango bafani okeseni bango bafani ya opoza nanga mobe kote mobe ya babareur alobaki bafani ya kwea na mai kwea na mai kwea na mai kombo na yebani moto nkolo na moto awate ozo prepare ndenge nini eyambeli nini kini eyamba yo bato bayamba ndenge nini nasenga yango te me bakokomprendre ke naza populaire bakomona yango na aéroport masina na tout chao quartier 2 quartier 3 baotala yo quartier 1 paul bana matete banunu kwenge ba DSP na nga na kwenge banunu de banunu air batonda daf bomoko bango tout batonda na ba comprendre pena ke tilele aza populaire bakomona ngo bango to bakoma ba spiritas masina makutu kutu masina bakala ba orchestre musumu ko ba bettre en plein air omona makambo sa bango ay komi ya boye musique etambola boye te ko ba nde to bettre na orchestre bongo bato bazaka na posa ke joueur on a joueur aza équipe na bango esengo za na lembe esengo za na ngapa esengo za na masina esengo za na matete mais matete masina bazomona kaka yo lelisa côté na joueur na bango yo lelisa kaka joueur na bango yo lelisa kaka joueur na bango côté miso pesa bandal otala miso mo internet jour mama nga ba kunda bato balo bage kutu yo lingi kaka batakuna te la sa nini ko robeta base bon jour et ko kaka jouer que en plein air mobe alors ba cha ba 1000 partout ba mona ki nga populaire
po basina on bakoma ba spiritas so tchetembe ta ba commentaire na ba groupe na so mona benaki bana masina ba senga wata merci bani msolo bi wangu bu ma carrière na ye merci ndingu la musi yangu merci après nga skobo na kimi poto après nga bona trahi wata sia voilà c'est inconscient et ça va te nomboter to comme na suka ouais na pesi parce que vous préparer vous en ba répétition vous en ba studio na parler na pesi staff na ngai staff BCBG ya Saint-Étienne Alain Doc Tangilingeli maître Eli Dadou Kanyama Edi Elder Mamengi Patrick Chitenge CDO et Gilles de Fer chef ya sécurité Jojo Aaron de Pouva Barik Isen Seda Black Olivier Oncle Serge Nzaou Roger Nzaou Guy Nzaou Simiti Kaniki joyeux anniversaire na yo plein de bonnes choses et Papi Bingo Forta Abu Dhabi très fort et puis na pesi mbote na ngana Maniket Zola il y a président Desi Bob Bobo Beloy PDG Tommy Aka Afulek Aka Afulek Pongo ya Pongo Potiak Xavier Lopez fils Awoga Pati Samba Régine Ilunga Trésor Bombo Kawel Base Gare du Nord Base Gare du Nord Base Mateta Mageta ma pesi bambote ba spiritas tout Hervé Zanga Lievengeso Nestor Mbungu ya Jolivette bienvenue mwaka ya Nana Nibo Mbungu ya Delsi Afrika Konde Pamela Mayamba Kiako Mwasi Gitoko et puis la Bosente ya Suka Gaitali Pamoto Junior Bongongo Union Européenne Mathieu Mobindi CBC Nanette Nkole la vase d'or de Dieu Mamale Lumina Japon Zaide Leandro Papa na Yoebi Océan Diallo de tous les temps Liboso Maïsi Mama grand frère Atika Angatim Alain Moana Alain Ngoto président Jeko Beachi Lengelo Patrick Maboti Aris Bamba Didi Butungu Mabele Mame Masina Rodriguez Mukoko Viking Makuka Kedi Lufungula Pamela Mayamba Kiako voilà Judith Itaboduka la reine de Shima Godé Mukanvola Maman Yoyebi Papa Steve Yoyebi coach mascotte Ita yaye yangwana Mia Masemba yabine yangwana donc voilà merci na passage na yo je crois bonne chance à toi poto fongola ka moto nyo support sur artiste musicien lingio amemi poto le quoi PCP retour ya bien tento rappeler bande ko bazota la biso mukeli mobimba dans une agence na mission kitoko na kata Dubai Carrosse service cargo na kata Dubai Carrosse service cargo kocha ba mituka izo kita Congo ba conteneur ba biloke belebele topesa grand merci na Bogadino Mishka Kabea ozota la biso ya la team wata topesi grand merci na Chancel Mbemba Demité capitaine équipe nationale merci place aux la biso merci na régie na Chancel Mbemba Demité sponsor ya cette émission topesa le susu merci na maître Nyama Solo toxique Nyama Solo place aux la biso Boni Sango ya capitaine drapeau blanc place aux la biso topesa Capo Sibor ya judo toujours place bozali maître Cheboye na bosane binote boza tellement ébélé merci botali biso presque na mukili mobimba José Dikila na Villeneuve-le-Roi na bosani yote to bosana te César Bolt Ngabi yepe na bosana te c'est nana tika lisusu na boy kaka Ville Pambani ya yebi Ville Pambani et puis na pesi mbote na Marie-Louise Voeta a commune Spiritas et puis na pesi mbote na merci vraiment merci bandeko télévision zalingoga to pesi réalisation toujours ya faille tips merci na Levi Abou to bosanate Chris Ndongala éternel voado place aux la biso merci na rappeler bandeko bazota langa mukili mobimba ça fait 5 ans dans la Facebook te na na page internet te tika ko tia photo na nga tika ko tia komu na ngai okoya ko lala mo musolo mukide na ba bêtise na yo to komina suka tika ke kimia ezala nabo salate to pesa lisusu mbotama elamo epa Michel Kombe Aigle voilà patron ya Congo Révolution lelo jour abotama kilelo j'espère que tu osala quelque part na Champs-Élysées to liamo ba crevette to baye moi wika mwelo ko moye kota na nzoto na rappeler bande ko batala mo kilimo bimba ndeko oyo azo sala page moko boye azo kuma ebele pona ngai osa musala mpunda parce que ça fait 5 ans nazalaka jamais
na Facebook, nazalaka na page internet ete naza na TikTok, c'est David Mombele officiel, naza lisusu na WhatsApp wana eza privé mpo na ngai. Donc sala na yo ti okolemba, comment ti okolemba moto akozala na ta na yo te tosalaka boye soki kola zongi te tokutani nsima biso toke direction studio ya Goga Héritier Watanabe tokutani mbala nsima. Nzambe ba journaliste. Il a fait ses sauts. Merci. C'est vous. MK Royal Studio, spécialisé dans la production audiovisuelle. Nous faisons vos clips vidéo, vos pubs télé et radio. Aussi, nous couvrons vos événements dont vous ne voudrez en perdre aucun souvenir. Anniversaire, mariage, retraite deuil et tout ce que vous voulez. MK Royal Studio, 35 Boulevard Anatole France, 93 200 Saint-Denis, plus 33 75 36 10 10 3. Et nous sommes MK Royal Service.